du Cap, la merveille. De Gono, vous allez la place moko. Oh, l'ingami, ngapela l'ingaka. Donc, on a un hôpital du Cap, fallait pour pas. Donc, on soutenir Bamsous, na Bagoma, na Baituri, na pays Moussou. DJ Arafat a soutenu qui na mona iba monta. En tout cas, open de Gono, artiste né de yo. Ancien babina sa message uniquement pour na yo moko. Ba tu belete on a monsieur o soutenir nga fali pour pas ça bien. Du Cap pe fali pour pas soko yo ki numéro, yo ki message na o pe oyoka. Abi nga fali bisa ye ngende Gono météo, ancien qui soutient pas na yo. So mutu wana na senga pardonner. Nazana na envie na senga pardon. Ndé nazana na envie bo. Asenge pardon pour ceux qui ont eu des kambango ou na bosana les kambango ou na sala mabete na bosana so ya kangela kanda na mutema ndenge zo landana TV bo asenge pardon ni Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu es bien. Merci beaucoup, Bandego Langai, Ndeto Lobaka, que en tout cas, tout ça, on a besoin de Bolingo et René Nakatamité, mon abisso, Congolais d'abord. Ceux qui ont que Mboka Nabiso évolué, Mboka Nabiso développé. L'important c'est que d'abord, Bisso dans nos Congolais, tous en amour, on a peu Bolingo entre Bisso et aux Aramala Mouning. Au Mona, tant que vous Mouninga, comment Congo est développé. Tant que vous avez Bolingo et Moto, comment Congo est développé. Yo lingi Congo développé mais au lingi muninga te au lingi muninga no congolais te. Et ça passe. Et ça passe. Heureux de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand
magazine, rendez-vous valable dans votre chaîne préférée, La Voix du Peuple. On n'échange pas. L'équipe qui gagne, c'est nous, La Voix du Peuple. Merci à vous, tous les téléspectateurs au Boza branchés. On s'est net moment. En tout cas, la partout vous êtes à travers chaîne Nabiso Bolanda, à travers le monde. En tout cas, on a pourquoi pas Dieu merci à Dari Diantessa de CLR derrière la caméra. C'est grâce à Dari Diantessa et pourquoi pas Dieu encore merci à toute la grande équipe et à La Voix du Peuple. Là, je vois Vincent Louise et je pense aussi à Culeur qu'il est, si pourquoi pas à Parousia Essayo, le caméraman sérieux. Et pour finir, toujours, toujours Dari Diantessa. Toujours continuer toujours ça musala toujours tambola tout ça musala juste pour découvrir bah image oyo tout ça la bino merci Nabino Nyonso merci à tout le monde vous a branché on s'est dit ce moment en tout cas merci Nabino et pourquoi pas Dieu merci aussi à maman Monique mon gagne le cœur en or mon thème papa Guilhem Matondo à travers en direct de Londres à Pichombote place aux Ali tu es dans Katia hôpital tu es Kokutana na moko ya artiste oyo asala rabino musala bien bo sepela na ba œuvre na ye bo sepela na descendance na bango parce que comme me dit ça ya bango ya makila et ça bango ya kobotama en tout cas ça fait un temps comme ça oyo azo souffrir na malade et ça na ba oyo pe ba yebi mais ça na ba misusu pe ba yebi te yango biso média en tout cas to tambola to déplaçaka to yeti na kati hôpital tukuta na to meke peko solo na ye ba oyo balinga kaye mais baza informé te ba yebite que non acteur na bango artiste na bango aza malade en tout cas baye baba découvrir ba koki pe ko puisse ba idée na bango et pourquoi pas pe ba meke peko soutenir pe artiste na bango et ozala quelque chose dit bien nani auto solo bela aza pembe na nga c'est l'artiste Météo. Bonjour. Oui, bonjour papa. Boni. Moi mon cœur. Tu es dans le hôpital, ça fait combien de temps déjà avant d'entrer dans les téléspectateurs partout dans le monde ni ne quoi avant la bande bon on peut savoir que bambote de ba rendre émission na biso lelo donc place bazar car ndo yebisi bango bazala mitema ya kufungoma ba soutenir ngana ba prière et ça malamu. Merci beaucoup. Ça fait combien de temps où là il embête toi? Bon, à l'hôpital, il y a 2 semaines. Parce que malade est dans le dispensaire, moi, je suis à quartier. Après, on a l'église. Après l'église, on a la salle de crise. Un mois déjà. Est-ce que au juste ba oba yebité mais tu as souffrir nani non le kolo vimbainga nazaki na spectacle na Congo central pour que nena baninga to na sala spectacle kuna to sala ki mo une semaine tant mboma mo biminga le kolo na kwanzi yango compliqué nga na yeba ku teke onde compliqué nga mais na yaki kin na odu ndile malaria donc après malaria na monaki médecin kuta monenga tango traiter nga bino do kono pesa bien te kuma rouge makasi nde bande ko attaquer na ba antibiotique donc c'est ça o ba yebi na o ba yebi te o ba yebi ba soutenir o ba yebi te ba bande yo awake na za santé de dérange. Est-ce que sur les réseaux sociaux sur Panzana déjà ou Zulobama est-ce que ils ambassent ou mettent à zone bon mbaso za kombo ba mindele ba benga kate za kombo ba noir ba benga oui kendela ça to mindo so kam ta vimbi lokolo lokolo bandi ko misune bandi ko katana lokolo bandi ko misa ba moto ba mai ba benga mbaso mais ba médecin ba biwana za mbaso te za infection c'est pour cela bazo traiter nga ba infection et donc elle était bien évolution so kende bien et que bien par rapport à la zaina ndako par rapport à la église parce que na zuba kisi makasi vana zuba kisi makasi. Est-ce que quand même umela musala oyo est-ce que visite ba collègue na yo ezali bon visite ba collègue nanga
ezali vraiment makasi te ekozala 25%. Na bakolege na nga moto azosoutenir nga kaka mingi eza saisai aza kutu na poto mais azotinda mwa bambongo nasomba bakisi bapart saisai na bacomédien eza na comédien moko te apesinga bambongo nasomba bakisi. Donc saisai nde motu oyo azosoutenir oyo na bacomédien nyonso. Ouais, saisai azosoutenir nga bacomédien surtout ye azosoutenir nga vraiment na sere na biso Laetitia Mosaki eza na Luanda. Mais ntango malade ebandanga na ndako ezalaki Didi Kinwani moto bazwaki bapremier soin na Tebe Tendai maboko banka. Après nauti kosala baexamen moko makasi baradio moko makasi awa moto asoutenir nga boss Laurent Sokoko balevisor bato soutenir nga bato mosusu me ndenge eza awa nde dote ayebisaki nga makila na lokolo ezoleka te eza kokangama bakomi sur radio mosusu na kokota yango baordonnance babakisi nga baordonnance lisusu namoni wana bakisi ebelebele wana bakisi mpe baordonnance wana yango sikoyo esenga kaka fona luka bambongo mpona somona hôpital awa na odeplace mona ordonnance mosusu juste daril mosusu yango wana ezaza wana todeplace toza na kati ya hôpital tozomona ordonnance eza ebele awa vraiment c'est ça todeplace ça ebele en tout cas c'est ça mais toutefois souci pasi mingi oyo ezalaka yango mosusu yango wana se ya saki donc eza ebele vraiment oyo tokuti awa eza vraiment ebele mais biso bacongolais mingi to mitema na biso sukaka na mawa tolobaka kaka mawa tozelaka biso mingi bacongolais tozelaka mingi moto azala susu na bomoi te nsima wana tokomona basoutien na biso ekomaka ya makasi à 100% vraiment mais ntango moto aza na bomoi aza na besoin ya soutien ezalaka vraiment fort te ezalaka vraiment makasi te mais quand même esalaka mpe mwa mpasi yango tolobaka bolingo entre biso nanu ezalaka te l'actrice aza wana asepelisa yo osepela na mosala na ye toyebi kongo na mboka na biso kongo ndenge ekendaka les artistes et comédiens baza abandonné na mboka na biso kongo tolobaka vérité baza abandonné basalaka kaka mosala mpo ezalaka eloko balinga mais en retour vraiment pour na soutien ya mboka na biso bazaka considéré te nayebi te so nazokosa bazaka considéré te et alors déjà na ta oyo artiste monene oyo aza lelo oyo na ta oyo c'est-à-dire que soutien moko nanu te ya mboka ezami mais artiste soki aza su na bomoi te wana en tout cas sûr et certain ministère ekobimisa mbongo et place boye ekobimisa mbongo batya wapi oyo na martyr oyo batya wapi oyo na 109 mais moment yango oyo artiste aza na besoin ya soutien vraiment mpona batraitement oyo azwa eozala important nayebi te est-ce que bozalaka na mwa organisation moko boye ya bino bacomédien oyo président na bino ezalaka masumu nayebi te rôle nango ezalaka nini vraiment rôle nango ezalaka soki ebembe ekufi moto akufi babiso bambongo bakundi moto te donc soki moto akufi nde mbongo ebimi na namoneli parce que bon nayebi te parce que ngai nakendaka baréunion na participaka mais président atikali kobenga vraiment te ata mwa moke président vraiment abengi vraiment nga te président masumu abengi nga te bamambre mpe yani te mpe se naomona bango te donc talaka asalisa yo mpe ye aza na association na ye mais ye moto akosokipe na nga donc asalisa aza na association mosusu aza na oyo ya biso te moto asomi président masumu atikali kobenga nga te est-ce que aza informé ke oza na hôpital babandisaka baza informé parce que nsakala yaka makaya yaka bango bazala kuna na ye bango bazala na baredio baza informé fo ezala aza informé. Merci beaucoup Nabino oyo bolingaka ye en tout cas sur le moment yango oyo nayebi te est-ce que eza na motu oyo akoki kosepela obi te nga na sepela na misala ya météo est-ce que eza na numéro moko ya contact oyo okoki kopesa bango oyo bien kombo moko oyo moto akoki koloba ke nasunga ye na mwa quelque chose na ngai est-ce que
ezali Numéro Nangezali, numéro Zaba 999 5 x 28 11, donc 243 9 9 9 9 9. Donc 9 5 fois. Après, on a mis 28 11, 28 11. Numéro Nangangwana. Il y a un numéro qui attend la prière, tout ça. C'est très facile. Donc le numéro est ça 5 9 28 11. 243 bah 9 9 9 9 5 28 11. C'est simple. 28 11, donc c'est simple le numéro, c'est simple. Et en Guana, oui, ça, bah 9 5 28 11. Donc c'est facile pour nous Okanga. Na habité les lo oyoyo. Ozo senga nini, surtout tango ozo soutien ba collègue na yote. Ya organisation na bino na bozala na ngote okoyebisa ba fan na yo nini oyo balingaka météo ou ba sepelaka na musala na yo okoyebisa bango nini message ezala plus particulièrement nanu na oyo balingaka yo na yebisa bandeko nanga baleki nanga oyo neti bacomédie bapete bamosusu basepeli nanga te bazoya te atiki nanga bango nakepa bamusicien bakozoutenir nga baleki nanga tosolaka bien neti bafali nasolaka ne bien abenganga l'émission mpe tosala na ye nakenda mpe na conseil na mai ya pembe nakenda na ye donc aleki nanga fere abenganga na conseil tokenda ti na ndako na ye akabelanga mpe mbongo de la forêt de la jungle baji mpe mpiana bamopao mokonzi peut-être bango bakoyoka mawa artiste batiki ndeko na bango tika biso bamusicien tosoutenir parce que nous sommes baartiste biso nyonso to nga na olinga Elmar asoutenaka bato Fally Ipupa Fally Elmar asoutenaka nayoka basango ebele oyo akotisaka loboko na poche asoutenaka na baartiste otangi oyo kotouche bango mpe eza problème te mais na olinga sala message moko plus particulièrement na Fally Ipupa et je suis sûr que artiste en a réagi sala message moko plus particulièrement na Fally Ipupa et aux amalami du Cap la merveille de gono auto zalaka place moko o lingaka minga pe lingaka donc naza na mbeto hôpital du Cap Fally Ipupa donc ndenge soutenir ba mosusu na bagoma na baituri na bapays mosusu DJ Arafat soutenaki na mona ipa monta en tout cas open de gono artiste net yo na seng babina sa message uniquement pour na yo moko batu belete on a bien au soutenir nga Fally Ipupa et ça va bien merci beaucoup Elmara en tout cas tous ça pototanga ba bien a été même na yebi artiste belé peu ba musicien o Elmara pas kotsa lobo na poche sunga bango en tout cas na yebi ka ko exister so un message comme lié na yebi ka ko réagir. En tout cas, merci beaucoup l'artiste. Message à Pessi, mais na habité c'est non docteur Nengazali awa examen ou abiosala ce soana ou sala yango kan. Bon soka kambongo jamais soka mbongo jamais na sali on soka mbongo na ozela soka na jimbo na sali pour les cher bon sala on peut na centre hôtel bon ça on hôpital monsieur na centre moi munene isuko lega o muntu ke ya ozonga allez bage sala ngom. Mais est-ce que Zolia on a Zolia nangai mais toilette ndeko na ça pasi osuba na osuba ka place na zawa toilette mo na ko benda na ka muke na baluki na salika ba pangusinga na zongi na mbeto si lokolo so bina kitsa lokolo boizo so makasi lokolo va fona ni ata pona ngamona kenda ko sokola net na sai des jours na sokolité gad malade na promo matanga était mera ko kate gad malade to sa so des jours na sokolité donc des ans ya soka bon asoka apang sangai c'est ça. Donc moi sokolizate moyen qui théâtre pas penser toilette kaka il faut bouger muke na subi kutu de fona bilamba mutu azaki te obenga mutu azate na subi na bilamba peta baye balongoli yango bachangenga kilote tout ça mbela nzambe toyebi ke tozela te passer comme la bato protocole ça bon na poche
En tout cas, et aux ala malamu mingi bandeko. Na ebi ke bana poto bolinga théâtre mingi surtout biso ba congolais, tolinga théâtre mingi, tolinga artiste na biso trop. To soutenir ye na bandenge belé même un petit rien na yo $50 na yo, $100 na yo, $20 na yo, $30 na yo, montagne so oyo yo préféré bike no te na sepela na musala ya artiste oyo na sepela na ye. En tout cas, vous allez bien makasi, vous contacter, vous bengier. Le numéro est simple, le préfixe na biso ndenge ezalaka 243, 9 5 fois. Donc 9 9 9 9 5 fois. 28 11 simple. Donc 9 9 9 fois 5 fois 28 11. Donc 9 9 9 9 9 5 fois 28 11. Wana obengi ozwa yemoko. Ozwa yemoko azana ozwa yemoko okusola na ye. Ndenge nyonso oyo moni okosungele osungie ekozala malamu mingi. Nayebi te lelo oyo yo bakonzi ya mboka mpe bakoma kolanda émission oyo. Nini oyo koyi oloba na bakonzi ya mboka mpona yo oyo bazalaki informé te parce que na groupe na yo baninga na yo bacollègue na yo oyo bacomédie bosala bango mosala moko babandone yo juste oyo azosoutenir yo moke eza ndeko salisa ye même oyo aza même na Kinshasa te aza na mikili ya poto mais azopense na yo quand même okoki koloba nini na bakonzi ya mboka oyo babwaka bino oyo bata liboso. Non, basoutenir biso moni biso théâtre eza na mbongo te. Théâtre ezalaka oleki na TV sili nde toluwa bacaméra ndenge tosalaka bascénario tofutaka chaîne mpo eleka malgré nga papa na nga Adolphe Muzito apesanga chaîne espace na leka na mama Chantal Muzito mais eza baninga mosusu bafutaka bachaîne ezalaka mpasi alouwe matériel otango tokóma na mpasi boye mpe yango moni nke mwa mbongo ezalaka vraimen su te. Alors mpo ozala na mbongo peut-être okoki nzela mosusu nde ozwi mbongo peut-être oza na cope mosusu mpo osalaka par théâtre ozo comprendre donc biso lokwa toza nanu boye basoutenir biso mpo tokóma na niveau oyo ozalaka ta baordonnance ebele bapapier baexamen ebele mbongo osala eza te soki oso nakufi nakufi mona mbongo leta obimisa mbongo ebele kaka ndongo lobi wana me basoutenir ngai basoutenir baartiste nyonso to tozala mpe malamu. Lelo au problème non aujourd'hui où est la quantième fois deuxième fois éviter est-ce que météo a un problème là parce que rumeur peut ebimara entre bino dire ba problème bino artiste bosara na on dirait ça entre bino na bino artiste yo ka yango mettre fois na ba mepela tout monde yango mettre fois on dirait ba problème bosara na yango bino na bino entre bino artiste. Pour chez les artistes et musiciens, c'est rare de avoir un problème, mais pas na bino ba comédien sur l'andi bien. Au moins un problème répétera trop. Juste c'est quoi entre bino na bino artiste? Comme il a bino mingi artiste. Na éviter. Une thème à bien sur uta. Mais je vais répéter car o sala ba bato baninga boye et ça la bien te. Et ça la bien te. Nazaki na voyage les 6. Les 6 fana qui est presté. Un mariage mon el banda mboka resba na zoembo mwa batu te na keite pe biso to bima pe mwa mingi na ete mutana be ko zala bon eza pe mutu mususu naza mutu nzamba sana ko za pe na problème mutu na bosana ngango so mutu wana na senga e pardon te naza na envie na senga e pardon ndenge naza na envie bo na senga e pardon po so na yibi na ngali kambango o na bosana ikambango o ngana sala ma bete na bosana so ya kangela kanda na mutema ndenge ozolanda na TV boye asenge pardon alimbisanga naza na envie boye. En tout cas c'est très profond. C'est très profond. Le message au PC c'est très profond. Il y a pardon, en tout cas l'artiste asenge pardon où il a deuxième fois il comme là il y a maza woloba bolandi ye monenga lobi. En tout cas ce que zana mutu oyo yé alobi asala ye mabe peut-être ye moko ayebaka lisusu te qui a salam tout le monde songolo mabe ou peut-être au sali biloko a saigné vraiment pardon à mec un peu ko limbisa ye
yo mo consciemment ils ont un problème dans tout bon ya na bien éviter mutu ça na problème azate on a problème na famille on a camarade bon na éviter ya na bi on a bossé peut-être na éviter ta do mboka pesa na problème mboka payer ça na problème pour mutu ko ça na problème botoli mo sa batoté à côté basi na zalate côté basi bino balandaka bino artiste tout te côté basi na ba camarade mais moi si azaka moko le reste là baza ba camarade na botra pe moi ça moto te olandaka mais tu as moi si na te so mbongo za te basi ba olanda biso ni so olanda bato bana mbongo be na mituka cher uskoka pe mutu mbongo te te o ke olia mbongo moto ya na lobi naza makamsusu na sala peut-être na bosana oyo amoni ke na koka ye na sala ni na finga na sala bo alimbisanga ke olia sala boye amemi nga na liwa boye c'est pas bon so bana baza wana so batikali bango moko na s'occuper na bango so lelo naza te nde nasali mois déjà boye mobulu ekota na ndako mobulu eza na ndako so lelo naza te nakei ya oganye nini. Merci beaucoup, merci vraiment. Na osenga na batu lokola ba Gauthier Bele ba soutenir Rabatou. En tout cas, depuis Londres, en tout cas, vous mettez un peu ko sunga ba artiste na biso États-Unis, dans la mbet hôpital. Moi 20 na yo, moi 50 na yo, moi 100 na yo, moi combien na yo et ça la bien makasi. Pourquoi pas encore na JP Batiki depuis Lyon, moi 100 francs na yo, moi 200 na yo, moi $1 na yo, moi 50 na yo, ça la bien. Et puis na maman Monique Mongani depuis Londres, mon thème est papa Guilhem Matondo, en tout cas, moi 100 francs na yo, 200 na yo, ça la bien. Et pourquoi pas encore na Apo Maneno, ombre noir en tuveris. Depuis Lyon, Lucie, en tout cas, il ça la bien. Mais tout gagnant un peu moins, plus particulièrement, nous avons Chabois là. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Mon message est pénano na Chabois là. Bande konomo nano pénano ya Chabois là. Na moi mon rambo pe message au sala bango bien. Pour bande konomo nan ba mon pe ba banda nan. Bande ko na yo nan baza partout. Ba odeti munanga ntsukula. Depuis France maman na Christima quoi. Odeti munanga ntsukula. Maman na Christima quoi. Depuis Paris en tout cas, vous allez bien bozo message nanu na Chabois la nanu. Bande komono bande kono nanu ya nenga système. Ya nenga mboka. Bampangi na munu vraiment muke na mpashi na hôpital. Ben soutenir munu muke mpangi na beno. Bambuta na munu baleki na munu ba camarade na munu. Pangi na beno ke na hôpital. Njitu yoke bien fait. Ba ya obemi nako ba lora batumona ba Colette na kasila. Ba Anderson Yimbi. Ba Arma Sangasam. Muke mingi bampangi na munu vraiment. Bah des mots pas ça donc pas que nous bandons ben soutenir mon vraiment mon gars n'aime pas Angola mais que je m'ouffe ta faveur bah de la forêt bah y a Adolphe Muzito vraiment y a André Gimbuta vraiment mon gars a besoin de bien y a soutien de bien merci beaucoup. Vous allez mettre hôpital. Charles Mbuta Muntu blandi avant. On a bien soutenu mon vraiment. Bana nyonso abandondu vraiment abandondu mvimba. Bana ba Congo vraiment mukele funa ben vraiment. Et nengo vandi boy parler zo vivre ndene. Ah ndaku mobulu ba kisoko suma te bonda ba oliande. O kaka ba mama kuruto banani ba ko sangisa mukeba pesika bana te. Soki ba msumu ape soki ba ndambo etikale ya soki yete na lela mapalanga na ba ntsuchi na omela ba mapaka na lela na mapalanga na meli mai na meli kisi na lai. Merci beaucoup. Ça passe. Merci vraiment. Donc comme vraiment on a su un message là-dessus. Ce qui est important, ils ont dit que ba mon ayo, ba mon état
oyo bayeba kité bayeba o peut-être bayoka kikaka bamona ke non bayeba ke c'est vrai que l'artiste comédien météo yo ça ramatondo bien Matéa biso to ba Matéa merci beaucoup météo Matéa asa na mbet hôpital malade bandaki ça fait 1 mois bandaki traitement dispensaire il y a balabala ya quartier kaka ndenge ezalaka ya moke moi église dispensaire église ntango emoni ke ekomi lisusu makasi nde ayekati na esika ya hôpital oyo mais eza na baexamen mosusu fo asala esengi mwa déplacement adépasse susu akende hôpital susu ya monene makasi mpo ke asala susu baexamen oyo en tout cas baordonnance eza ebele place wana yango wana oyo ekosenga bakisi susu fo basomba makambo nyonso en tout cas oyo ekosenga nyonso wana ezosenga kaka mbongo ezosenga mbongo l'artiste aza nango te kokitana na mbetu epasi bino mobuti oyoka moya kitisa lokolo eza te donc soki esengi ke masube ye soki makasi ya kokita eza te en tout cas pipi kaka na bilamba donc kosokola pasi kopangusa ye kaka c'est ça quoi oui na Congo awa soki moto abimi te akolesa bana te donc ozala bien tosunga biso bato tosepela na misala na ye yo po sepela na ye te mais etant que mutu osalaka bien yango moni ebande na lobaki oyo ekoréunir lokwa bolingo na mitema eza te tolingi Congo etongama est-ce que na mitema na biso toana bolingo entre biso na biso bakongolais merci beaucoup tokomi na suka message nini okopesa na suka po topolitique sazika bapriye mpe makasi mpo na nga bapriye mpo na nga na banda ekolela mingi base babenga bato ebele kolelalela te nzambe asoutenir yo biso mpe tosoutenir yo basoutenga na bapriere na nimero napesi wana bapriere leka esala bien lika mpe fali mpo pasi soki oyoki nimero oyoki message na nga oyo mpe akoyoka abenga fali ayebisa ye ndeko ne meteo asengi soutien mpa na ye merci te biso mpena message nini eza bona la voix du peuple elmar akoyoka akoyoka elmar akoyoka et je suis sûr que a réagi. Ok, merci. Merci beaucoup. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je dis merci aussi à Gaylor Kazadi, hôpital Haute-Ozali, Gaylor Kazadi, expert à épidermiologie. En tout cas, je ne sais pas où on a domaine à Bango, je ne sais pas si on a prononcé ça bien. Épidermiologie, Gaylor Kazadi. Oyo azakati na hôpital oyo merci beaucoup oyo ayambi biso pe bien amemi biso ti na chambre oyo l'artiste comédien météo azali merci beaucoup merci na bino nyonso merci na Dari Dionte ça en tout cas tolobi ke oyoki message komisela pe baninga ozu émission oyo partager pe moninga peut-être yo ko réagir te même moninga oyo partager le wana. En tout cas, peut-être il y a beaucoup de réactions. Autant on aura besoin de choses. L'artiste a le bien clair. Prier pour Naye et puis soutenir ce qu'ils allaient. Prier pour Naye ou soutenir pour Naye. L'artiste a fait un message clair. Ce qu'ils allaient ma bé ou à ça pour commis deux fois, deuxième fois yango. Oyo amoni que asala ye mabe moko boyo ye moko lobi o aye bakate en tout cas bolimisa. Merci beaucoup. Comment nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je dis merci beaucoup à Dari Dionte ça de Seller oyo tambola gene longo pour tout commencer dans l'hôpital oyo. Merci beaucoup. Merci à toute la grande équipe Nabiso et à la voix du peuple. Merci. Moi ce marchevêque qui me Dekatolobaga. Merci beaucoup. Merci Nabino, en tout cas, merci à maman Monique et mon gars, le cœur en or, au thème pas Guilan. Merci à Gauthier Bélé, l'homme le plus puissant de la planète Terre. En tout cas, on a pu sur Moté place aux alliés Gauthier Bélé depuis Londres. Moula Mouleke Bélé. Pourquoi pas encore JP Batiki, le dieu des lions. Depuis Lyon, on a pu sur Moté place aux alliés. En tout cas, on a moni sous Apo Maneno, ombre noire, antivirus, Apo Maneno, depuis Lyon, on a pu sur Mbote. Tant on a que na
France na kiti na Paris on a moni Odette Mounanga Tsukula maman na Christine Makwa le chinois na pesi mbote place aux alliés na en Afrique du Sud na moni Jilimbedi depuis Cape Town na pesi mbote Jilimbedi maman na Glody Pinga Jilimbedi na pesi mbote place aux alliés nani lisusu en tout cas na bi ke na tangi binotu o bolinganga o pe bolinganga te to saka bato ngape na profiter na senga pardon na oyo ayebi ke na sala ye mabe o ayebi ke na sala ye mabe na sokisa ye na loba mabe po na ye en tout cas limbisa tout ça bato merci beaucoup o tolobaka ke Congo eza monene mais soki tolingi Congo etongama soki tolingi Congo ekende liboso ce qui est important tolingana nanu na mitema et ozala malamu. Je suis devenu à la fin de cette émission. En tout cas, je dis ciao, à la prochaine, bye, merci. Ngai maman Pichu Tonele, naza pharmacienne en formation, nazo œuvre dans le laboratoire CRMTA, où ils allaient centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Tout est à disposition de bino ba cosmétique, tout ça industrie cosmétique enrichie au collagène, ils ont traité ba tampon, ils ont traité ba rides, ils ont traité ba poche, ils ont traité ba imperfection mingi ya peau. Pour ça il a sérum nango sous forme de masque, tout ça industrie crème réparateur, ils ont réparé pour ce qu'on a un problème avec acné, bouton, mapalata, et puis qu'on sait un sérum naïe, où ils ont enrichi dans l'acide hyaluronique. Tous un adouci gel douche, tous un grand format, un petit format, et ça mis à paille, ils ont adouci un pot. Tous un adouci cheveux. Oyo ezo kolisa suki ba cheveux abîmés ba suki oyo ezo kata na pamba ba suki na ba teinte ezo bongisa ngo ezo retarder repousse ya ba cheveux blancs ko ça na ngona huile na ngona bain d'huile toza na crème pommade toza na savon oyo ezo accompagner gamme ya ba cosmétique nyonso toza pe na ba médicaments na kati ya laboratoire CRMTA, tous na pommade Diazolex, ils allaient pommade antidouleur, ils ont traité toute forme de douleur, même la douleur rhumatismale, ma colorovimba, ils ont traité en eau. Tous na crème Borex, où ils ont uniquement pour ma papa, ils ont rallongé le système ya papa, et puis ils ont agrandi en eau. Tous na Diazostimule, où ils allaient produire ils ont traité différentes formes d'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, faiblesse sexuelle en général, et pas ils ont traité frigidité, ils ont sous forme comprimé. Tout ça, la zinginalis, auto présenté sous deux formes, comprimé à sucer, na suppositoire, où ils ont traité différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Tout ça, la méamycine, où ils ont traité la levure. Tout ce qui est MIB, tout ce qui est maladie, kyste, il y a MIB, ils ont traité en eau sous forme de comprimé dans le sirop. Tout ça, la crème méamycine, où ils ont traité tout ce qui est maladie à peau. Genre d'être maladie à PC, mycose, c'est là qu'il y a mibali, surtout, ils ont là, tout, maladie, l'auto, méamycine, crème, ils ont traité en eau. Tout ça, allium. Allium, ils ont traité toute forme, il y a hypertension, ils ont normalisé tension, ceux qui tension est mataga, à quitter si à normaliser, ceux qui quittent à mater si à normaliser, et ça à partir de aïe. Tout ça, la menga, ils ont produit mon anti-anémique, bateau bazara connaissera problème, il y a anémie, quelle que soit l'origine, menga, ils ont remonté, ils ont tonifié un peu, ils ont plus sa énergie dans les autres. Voilà, ils ont gamme de produits CRMTA, laboratoire où ils ont travaillé essentiellement dans les phytomédicaments, dans les plantes médicinales. Donc, nous avons tous les produits au moment où nous avons et ça mis à partir de l'anxiété en bon cannabis au Congo. À part si on a si que la bino, tous les maladies qui sont auto-traitées, tous les préparation personnalisée. D'être dans le cas de myome, par exemple, tout ça une préparation mon corps pour et permettre de réduire la dimension à myome pour faciliter le robota. Tout dans la qui si on peut se rappeler, tout bazon pour robota, voilà tout traitera en couple. Et contact nabiso na Kinshasa, ils ont plus 243 81 83 13 322 plus 243 81 83 13 322.
plus 243 89 89 33 855 et na libanda tozana plus 1 514 329 12 56 plus 1 438 765 64 73. Voilà les numéros à contact na biso bandeko ba kobenga libanda na ka ba maladie songolo pakala maladie oya ba tene tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu to traitaka ngo pe donc contacter biso opposer problème na yo to ba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.